Une brebis ne sera jamais guérie si elle n'exprime pas la douleur devant son berger. La Bible me dit dans Jacques 5,13, quelqu'un parmi vous est-il dans la souffrance? Qu'il prie. Quelqu'un est-il dans la joie? Qu'il chante des cantiques. Moyo kilosambwa mitema mokausia pinzo lya basantu yawe yanola mitsuna na ngai yawe ngai pe naza mwana na yo moyo kilosambwa mitema mokausia pinzo lya basantu yawe yanola mitsuna na ngai yawe ngai pe naza mwana na yo Hallelujah, hallelujah. Ah, Jésus, hallelujah. Yesu nde nakokende wapi ya nayebisa nani lisolo na ngayo yoka yawe mituna basantu yoka mongongo na ngayo na beleli yawe yoka nanyaku yoka soti yote nakende lisusu wapi nayebisa nani lisolo motema na nga ami fidèle basantu. Oui Seigneur, nous voici encore devant toi. Seigneur, nous sommes là, à tes pieds. Il n'y a que toi qui es la solution de nos problèmes. Alors réponds à la prière de tes saints. Jésus, oyo kaka kolela nanga pangusa bizoli nangai silisa mapota mitema yozali nzambe nanga oyo kaka kolela nanga pangusa bizoli nanga silisa mapota mitema yondozali papa nanga Alléluia. Hey, Jésus, moyo kilosambwa ya bana seyo. Personne n'est comme toi Jésus. ya yoka yoka losambo ya banana yo ya yoka losambo ya bana Kongo ebele ya bato na bangomba mbazoluka misala yaya ebele ya bato na bangomba mbazoluka mabala yaya ebele ya bato na bangomba mbazoluka bikama yaya moyo kilo sambo seyo nzambe nzambe Nzambe
Nzambe na nyonso se yo kofanda pembeni na yo ezopesanga makasi kozala mosika na yo neliwa ya motema na ngai. Alléluia. Merci Seigneur. Je sais que tu m'as exaucé, car la Bible dit, si vous priez et ayez la foi, que vous avez reçu ce que vous avez demandé.